Eza bongo, motu moko ake kaka abambi elongi ya pasteur moko. Oh, ngai natika otanga komona ete. Parce que c'est choquant, bato Non. ebele bandimelaka Bango ye. te, non, mais Aza mpena mosali ya solo. Non, aza motu kaka, aza motu na biso, toya bapasteur mpe toya bato, donc ya extraordinaire te. En fait, nga na kini nakomomona mal bato nde ya bandako nde bozojuge bato, mais nga Denis na eki na Limete wana ya deuxième eza. Na Limete. Deuxième. Mwana de abotami moko, mwana abotami mosusu eza na huitième mois. Na quantième rue. Mais yo Bon, nyonso bazala na première rue. Oyebi kene. Bafemme wana bazoyepa na nga. Mais pourquoi bayakaka epa na Parce que bango bawangani te. Toke examen, basali ADN, bacomprendre ke eza zemi na yo, ovandi nye. Me nga nsi nayebi moyen mpo oningana te, ezopesa bango même basupporte. Mais pourquoi pas Neti koluka moko wana bango? États-Unis, bake akebota na États-Unis, c'est bon, basupporte ye. Nazojouer rôle moko important parce que oyebi ke soki kaka ondimi yango te, mpo preuve yango oyo. Alors lokola ondimi te, nga nanga eloba, alors vaut mieux ondima mpo ADN eza vrai. Naojouer rôle moko policier, comme un policier, mais je suis pas policier. Au fait, naza kojouer rôle ya justice parce que bato bakoki kokende ko mpo un pasteur ne peut avoir peur que d'un pasteur. Naoyebi so mpo pasteur soki oyela oyele bavérifie mo nde nasilanaki na mogiso oyo nde mpe nasilani. Azokanela yo, hein? Aosalanga Et rien. Mais pourquoi na problème yango ya bon, disons au départ bato balobi ozozwa part ya pasteur Mukuna par rapport ya problème baza nango na Nako répondre, Aqua hein? Bien sûr. Maman, moi je suis un leader, je ne peux pas accepter la rébellion. Voici l'homme, c'est un de mes jeunes frères, parce qu'aza ami aleki nanga Jean-Marie oyo aza na poto. Voici l'homme, son problème à Mukuna a fait plus de 10 ans. Plus de 10 ans, ce problème-là. Alors, cette fois-ci, nasila yebisi bima no kala. Maman, quand on vient à l'église, il est venu à ECK à 16 ans. Il a eu tout à ECK. Mukuna église ezalaki ya ye pe te, asalaki coup d'état, azwi église, aye abongisi yango, ekomi ya ye. Pasteur Mukuna asala coup d'état? Bongo église ezalaki ya ye te, ça je dis la vérité. Ezalaki Nga oyebi ya ke nga soki obenga na plateau, il faut ndima la vérité. Bien sûr. Eh, mokolo église aza tata moko boye azali directeur, akenda mission, awumeli, baye babloke na porte ere mokolo aye prophète boxer, babloke, babi okota su te, bapesi baéglise. Azali na bomoi, église wana ye arécupéré yango, abongisi yango, akomisi yango nde ekomi. Tondima ke ye moto aya évêque sikoyo, eza église. Alors maintenant, ye 16 ans aye kokota na église aseka aseka, ekolisi ye, baye kopesa ye kalembele, azwi bachrétien, atongi église wana. Me banani oyo baza kofuta mbongo ya crédit wana? Eza bandimi wana. Bandimi wana baza bandimi nete, baza bandimi ya aseka. Aseka eza Mukuna te, il peut mourir aujourd'hui, la seka continue. Bon, problème to wana yango eza nini? Toyo ye epai ya Nzambe, neti Moïse apesi, atongi église wana. Mokolo Moïse akozala te, eza communauté. So moto mosusu aye, église ifo etikala église. Mbongo yo ozwi mbongo wapi? Na 16 ans ozali na mbongo te. Nzambe aseka apamboli yo, yo ozwi mbongo wana. Alors bima boye, obi bon, papa, ngamu natongi église oyo, mais natiki bandimi ya aseka batikali. Papa, bondelanga Nzambe. Owuti koexcommunier nga. Koexcommunier mutu ezali komaudire mutu, c'est-à-dire babengani yo. Donc voici l'homme à la malédiction. Mais bien sûr, mais dimanche à côté à la palais du peuple. Et dans une église sérieuse, tu peux pas aller prêcher. Tu dois voir ton père, t'agenouiller devant ton père pour dire: papa, nasali erreur ou pas, nasengi pardon. Bimisanga na peuple. Natiki église. Mokuna abengana yo sans kende na procès ya église. Atiki ye. C'est eza piège. Oyo azala koloba 3 points, 3 points, akenda Onésime. Onésime. Asila tata, ata aza na mayanzi, barespectaka ye. Ya bo ozongisa. Yoka, deuxièmement, kaka lelo na ntongo bafase batie comme église mosusu, dimanche prochain bapesi na arrêté. C'est-à-dire il avait préparé le coup depuis longtemps, donc il est rebelle. Alimbisanga, alimbisanga, aza motu na nga, mais azongisa église ya bato, azongisa baclé, akende ye moko, bato bakolanda ye. Eri asali ntango alinga atika église, ake ndenge Dominique Ngoi asalaki na neuf région, asalaki na église ya Kayange, alobi na tiki nyonso, aye kofuta epa babijou na neuf région, aye ye moko. Ntango aye ye moko, bato balandi ye wana, moto te, po église eza libre, moto alandi nga. Mais maintenant okangi na bandimi oyo bayaka mpona aseka, okangi na baoyo oganya, ekoteli Mokuna te. Ekomi ya yo na Mogisha ndeni. Mogisa, mama. Franchement, wana nayebi esika auti te na bapasteur, mais pasteur oyo asukisanga lokola molisa. Ye asala bamiracle, tomona mbongo. Mama. Ebungi. Eyoka ngai, nazali na ndolo, asali bato bapriaki, nabimi te. Namona jour mona antenne awa, molimo moko ezobima au nom de Deliles. Nabimi nga Deliles, nabimi, nazongi epai ya Edingwe, eyelaka na antenne a. Na filme yango, nakepaka nyama na papa, pardon, bosunga nga mpo première fois namona esprit ya Denis Lessie ebimi na mboka. Alors bozelanga pasteur na ye alakisa nga fi yango, alakisa molimo yango ewuti wapi, abomi mwana o te. Nakanisa ye 3 jours oli akende Makala. Na filme kaka, na bia okende Makala te. Nabi papa nini, major colonel avandi, major avandi, bakonzi nyonso bavandi. Yoyebi eloko ayebisinga abilowa yo ofingi biso ntango na bato bakela. Alors yango omoni ka nanga na créele o démon wana. Donc tout ça bon, acréele nga démon nde sikoyo basigné décharge ke na kosala su biloko te. Yoka, futanga 100 000 $. Oyo nakoka te te, babundi 2000, bapesa yango 500 500, aleki na te, babi delisi wana ozomona de 7 000 $. Nde nga kanda. Yoka nga nabika nyama ela, les documents sont là, les charges étaient là. Jour oyo azobima, nga mo nabimisi colonel Olifax oyo azali na mamo, moto abondelanga mpo nabimisa ye. Nabimisi en tant que serviteur, nabimisa na publia te. Mama abandi na kobeta yo, nakobeta yo. Serviteur, mama akobeta te. Omoni nga na mwana Matete lokola yo, biso tu bamibali ya Matete bayekola biso bapoint oyo so obeti moto akufa, mais tobetaka te okaya autodéfense. Un, deux, ye aza nde aye na mboka na biso, nkombo na ye Tino Mogisha Lindon, vrai nkombo na ye oyo awuti nango Uganda. Aye na Kivu. Ntango akomi na Kivu, azalaki moyembi lokola José Nzita. Abandi koyemba ya Bishop Ibrahim Nathan. Alongwe, aye, ce sont des passés qu'on parle avec eux. Aye kokóma na Kivu, aye koyemba, amoni succès, akomi pasteur. Après aye kokutana na Runiga oyo akomi chef ya rebelle ya M23. Bavandisi ye ministre de l'Industrie, actuel gouverneur Paluku, na ye na maire de la ville. Babengani ye na passeport na ye oyo kombo na ye Tino Mugisha Lindon. Esili, barefoule ye na Uganda. S'il était congolais, on n'allait pas le refouler là-bas. Le ministre, il est là ici. Akomi awa ndeni lelo akomi Mugisha nani, Baraka. Baraka na Swahili qui veut dire lipamboli. Mugisho mpe lipamboli na monoko ya bamushi epai ya banani, bakamere. Kamere ayebi ye, koko na ye oyo abota ye. Bon, soit akei, azongi awa, nani yango apesi ye nationalité congolaise sans que toyeba? Bref, aye na Congo, akomofinga. Voici l'homme, aye na Congo, akofinga Deles, il a afimaka Kenza, il insulte les gens de valeur. Il peut pas faire ça, il peut pas. Toyambi yo congolais, so bayambi yo, tokipe yo te. Awa yo komofinga biso, yango tokomo tolukela dossier. Bon, nga mpe nazalaka so ofingi nga. Azomérite nini po to? Bazomérite na minute oyo, il faut baservice babenga ye, batuna ye, batuna nanu ministre wana na bato na ye bazali na bango na bimage ezali jour barefoula ye na nango. Merci. Bimage oyo barefoula na ye, akomi na nationalité congolaise ndeni, et puis de akomi ofinga ndenge nini? Éthique pastorale esenga moto afinga moto te. Mais yo na début oloba o Delesi afingaka, nga nafingaka te. Omoni eti kofinga nanga na redresse ye, point. Ngai Mugisa nde alobi, napesi historique na ye, point. Vérifie, nga aloba vrai. Donc ngai nakosaka te, nga aloba vrai. So na biso moto azemisi, eseka azemisi. Merci pasteur, on va boucler cette émission. Merci. Mais permets-moi toyeba quand même quand est-ce que album na yo ekobima? Titre phare eza nini? Album Pétage, Afro. Ah, Pétage. Titre Afro Pétage. Il y a combien de chansons? Il y a 11, mais tobimisa nanu, tobimisa nanu single wana. Album totravailler, décembre ebima. Alors bientôt 2023, année électorale. Pesa na prophétie sur élection. Fatshi oleka, après koleka na ye, perturbation ya makasi osalema. Na perturbation wana bakoyokana, etango bakoyokana, parce que ekozala mpenza. Il y a des opposants qui ont préparé ça sérieusement que kimia ozala te. Voilà, message ya suka, to retenir que bientôt de Martyr. Oui. Ok. Le 24 décembre. Mais fallait mpe baa na projet ya stade Martyr na Ferre Gola. Bien sûr. Alors prophétie ezali. Non, basala. Ok. Ya mboka na bango, nga alingaka bongo, nga alingaka compétition. Nasepela ete Ferre na prison ndenge abimi elengi, donc ndenge eza wana, so babundana, toyeba nani nani. Mama, soki omoni nde naosouffrir mpo vieux Kutuna aza te, toayi makasi. Kutuna azobeta le 31, ngai naza le 28, Soni aza le 24, vieux Soni avandi na ye. Sikoyo bato tu bavandi vandi na ngai, na kobundana nani? Yango nake na se mpe moto aya te. Soki nake nsima français, nake pa mogiso, moyen na nsima ya bato ya se te, naozela crise na likolo na ndeko no nakomotepatepa. Donc omoni Ferre aza en fonctionnement parce que Fally aza. Omoni petit Nos azotepatepa mpo aza na adversaire te, mpo azoyaka na balikolo. Mais Fally ndenge aza na, sans Ferre aofonctionne. Ferre mpe ndenge aza na, so Fally aza mpe te, aofonctionne te. Donc il faut mwa bato mo boye bazala mpo makasi tiko ngai natikala. Mais pourquoi loba Moïse Mbi aza Fally ya baartiste? Oui, nalobaki yango, il est très fort. Se référant na nini? Na Fally omona? Non, nalingaki naloba tout simplement, moni Ferre na bachrétien eya neti nani oyo olobaki wana, nani, Kala ana voix, aza na feeling, oyemba, tout ça. Omoni Fally, Ferre ana voix, ana biloko bakali. Omoni nzembo ya Ferre ekosala 100 ans, yani banzembo ya papa Lutumba. Mais sikoyo Fally sikoyo aza makasi, mais azoyemba, il est fort public, il a tout ce qu'on peut faire, ana feeling. Comme Moïse, oui, basi basi na ye mpe kuna mpe mwa. Seigneur, oh Seigneur. Merci, pasteur Denis Lessi, un grand plaisir. Merci, maman. De vous recevoir. Mama, napi ata mwa libanga. Bien sûr. Mama, naboya ata mwa libanga na oya orate pamba. Tukumo vivre biso soka ndenge moko te. Bo tokosala nini, mama? Napesi mbote na Et puis mabanga, pasteur Denis Lessi, obeta na machine. Eza na papier, mama. Ah, en tout cas, il faut na zela kutu papier yango kutu komobeba, eza mpenza boye na machine. Bomoni Mboshilo, papa Ose abeta yango mpenza. Voilà, attends, je vais voir. Eza ebele na kati. Bien organisé. Bien organisé, mama. Ebele nalongoli bango. Olongoli bango, mais pourquoi? Baofuta te. Baofuta? Rien, balongwe. Banani baofuta? Kasi obwaka. Bedasur. Abedasur, ozoyemba ye mpe. Komone Joseph Arimate oyo ya Bible. Pasteur Denis. Joseph d'Arimate. Ozoyemba Abedasur. Apesa Yesu tombe bolamu. Abedasur azosala peuple congolais. Ndima noko akomi bafali. Te, nayibi mwa intelligence na bango sur mabanga. Mama, libanga eza important mpo nga moko nalinga yango. Donc nawangani te, eza na beta nano Yannick Zonde, Fondation Mulundu, Stone Mukendi sur Amumba. Et puis napesi Mazani Amisi Fondation, et puis napesi mbote na prophète Dominique Konde, et puis Tete Ndai na mama Rachel Metsura Mbomba Jongade Ketulwalwa FB Paul Fikipo Arthur Nzemene na sote na ye na moto na ngai ya suka, kombo na ye Justin Panzo, azalaka na Londres. Justin Panzo. Oyebi ye. Et puis na suki na mama Denise Nyakero. Merci, c'est un plaisir de recevoir Pasteur Denis Lessi. Bientôt, il sera sur le marché à travers l'album Afro Pétale qui contient huit titres. 10 titres, mais là, on tient single, il y a quatre chansons. Avec quatre chansons. Voilà, merci. Alors, Pasteur Denis, c'est un album de 11 titres. Oui, mais il y a une chanson IGF. IGF, il y a. Il y a une chanson morale, hein? Oui, il y a morale. Combo, okay, Combo. Propriétaire Moka. Na éduqué pe population et puis Joseph d'Arimathée, banzembo mosusu eza ebele ebele. Na nzembo moko ezalaka neti pétage, nzembo moko ezalaka lokola pétage, kombo na yango Eyinda. Eyinda. Ya mokuse na ozongelo Eyinda, soki ebimi na ozongelo. Merci, bonne chance. Un album Afro pétage, nga mpe bwakanga obwaki Mboshilo. Ozali. Na Fatu. Ozali. Nana Kalamba. Ozali. Bamaître Koko Kayudi. Bamaître yo bemeli okoteli maître sus lelo atindaki nga parfum ya makasi, atindi nga mwa enveloppe, atiaka chaque fin du mois. Nayebi te maître Kayudi wana aza nde alingi ngai ya Kayudi, aza na baélection na ye lelo mpo baremplace ye. Mais atindi nga parfum. Vraiment. Atindi nga mwa eloko. Donc nasepeli la journal lelo, napesi merci. Maître nani, bâtonnier Koko, vraiment Nzambe abatela oyo ebele toya posa na yo. Merci. L'homme qui m'a donné elengo ya droit, nasala droite, mais nabosana. Obosana. Nasala droit, nasala droit, mais nabosana droit. Pour droit, il faut pratiquer, mais ye jour wana na TV apesanga elenge ya droit. Merci, pasteur. C'est fini pour ce dimanche. Un grand merci à l'équipe technique, Mboshilo Kinzondi qui était à la réalisation, Bardo Bamolona aussi était de la partie, Nana Kalambay, Fatou Bazapa était avec nous. Je vous retrouve le mercredi à 8h pour la rediffusion. Ah, dimanche prochain pour un autre numéro de cette émission. Ah, bye bye.